kosalisa babola, kosunga bato ya maladi, bato ya boloko, baeba kufela, retraite spirituelle, colonie de vacances, éducation chrétienne, association des femmes Kimbangis, ezali na Congo, Angola, Burundi, République centrafricaine, Zambie, France, Belgique, Suisse, Portugal, Penazaïr. Papa Mfumwalongo, kotika biso bana na yo te, pesa biso lisusu makasi, poto sala koleka, bimisa ba oyo yo tiaka bilembo, po mosala na yo ekende liboso. Soki mabe ya liboso na mokili, eyaki po na mama Eva, bolongi ya liboso na ekeke ya mine, kati na lingomba ya Molimo Mosantu, emonanaki na mama Mwilu, wana elakisi ete, lokola mwasi moto abebisaki na ebandeli ya mokili, pe tata Nzambe alakelaki mpasi kati na moto, banda ekeke ya liboso, ya mibale, pe ya misato. Na ekeke ya mine, apesi elaka ya kosenga bolimbisi. Yango wana emonani polele ete, na mosala ya mama Mwilu, mwasi amizongisi lokumu na miso na yo tata Nzambe. Na bolingo, mibeko pe misala, bolakisi biso nzela ya bosengi bolimbisi na lisumu ya Adamu na Eva. Papa Mfumwalongo, tala pasi kati na mokili, mingi epai na loposo loindo, oyo kelaki moto ya liboso. Bino basato na bule, bolati pe loposo yango, botika biso te, boyokela biso mawa, bopesa biso batata, bamama, bana mayele, bolingo pe bososoli, potoyeba nini ya kosenga, po mokano mokatana. Moto mwindo azonga na esika na ye ya liboso, kati na mitema na bino. Po ete yo tata Nzambe osepela pe okumisama kati na mabota, tosengi boye na kombo misato, Tata, Mwana, pe Molimo Mosantu. Papa Mfumwalongo, oye! Oye! Afi, oye! Oye! Bamama, oye! Oye! Totondi bino botondi. Wana zalaki lisukulu ya bamama babongisi pona mokolo malelo, mokolo yotoko kanisa liwa ya mama Mwilu. Papaki. Okombi ya tata Mwana pe Elimu Santu, bamama na batata na bana. Ya liboso Toni Nzambe na nkolo Yezu na Elimu Santu. Na ndenge na bolingo na ye. Ndenge makambo ya salaka mokolo na mokolo. Tomoni solo. Makambo mama teibisu ngai moko na mwana kimawa mai malinga ya kubimangana misu. Nzambe akopesa kandakisa munene. Pamate na ndenge mama Alexi mpana Tina na bakoris na kobenga batata na bamama. Mpate to yemba nzembo oyo ba dirigeant ba yembaki. Ya solo na lingaka kulela. Soko tozala kulubake ete biso bakimbagi senenge to lati vert blanc. Bati yose bakutana na biso na nzila balubi ete solo baoyo bazali bana na bolingo. Kasi malamu nde na maso tozala na bolingo. Nalubaka yango mbala na mbala. Baoyo bakushwaka nzembo.
bozali na niongo na miso matata nzambe bosalaka mosala ya kitoko kasi bomekami boza na bino mpe koleka mpo na nini tovwandi na yo awa kasi yo ozwi nzembo matoi ya ngai maoki makambo oyo oyoki te banjelo baponi mbele yo baye koloba na yo makambo abimi banzembo na biso nyonso tu ndenge na okili ndenge boyembeli ya solo ezali na ntina na butu nasalaki na likanisi moko soko tokokaka kosenga bolimbisi lelo nde bato bakamati likambo yango ndenge nini nakanisi nde tokamati yango vraiment na léger pourquoi mingi tozali na lisusu na makambo na kati na mitima na biso mingi tozali lisusu na kokabwana ngai nasala perte orke ngai soko nazali koluba bolingo mibeko misala ntina mosusu te bato bazali kofinga ngai nazali satan kasi basatan wana bakolingaka ngai te kasi yo ozali satan ngai nazali satan mpo nini toyokana te ngai bajournaux ndenge nazali satan bo satan na bango oyo bajwaki na mutu wana oyo satan na ngai ekokozala satan te oyo najwaki na tata na ngai ngai na bango mpo ate toyokana moyen te surtout na ntango oyo nakoloba na bino banda lelo nabongwani nalingi lisusu kotika bato ya ndenge wana te biso tokosenga bolimbisi na biso nie nazali na ngai na méchance te na mutu te kasi kutumula ngai te na liboyi pamba te kobetisanga mabako te olingi kobetisanga mabako papa yo kobeta yo oya kolela na ndako te nde papa na yo abeti ngai okomona papa te kasi okomona diangenda bango benye ngai satan ebongo bango bazali nani tala nani yazali nani mutu basumba ngai mutu akusumba ngai azali te kimbangise mutu asumba yo azali te nene ntango oyo eye bazali kosumbaka bato nene na mikolo mikuyaba kotala bato ndenge tokokufila nyenye pamba te tozali komiteka soko réussite ezali te yo moko okufi ndenge bana moke wana bazali koloba na papa fuma long ya solo soko nakufi ezali faute na ngai tala nano boye mwana na ngai pardon ngai mpe nalingi te nde yo okufa nazali kobezo ya molimo na yo ejunga esika tata mwana leli alobi ngai mpe mposa na ngai wana najunga esika tata kasi na ndenge makambo oyo nga nasali makambo oyo nga nazwi ndenge nini okoyamba ngai papa tika yango kaka libela nakoyamba yo nayelaki mpo na yango lelo yangenda satan bakomi yango mpe na kati na journaux pamba te mutu wana eza kokumaka malgré atie nkumu na ye papa ake kotala ye ntango minu libanda me papa atali alobi njila tika mutu wana malamu soko kotika ye te ya solo mokolo mosusu na komelisa yo nyoka po ate aya kosolola yo na kati na libumu na yo pamba te ngai natumbula mwana moke te nakokana mpe na ndako na mutu te babengi ngai satan ore bango bato baya kosalaka makambo ya satan bango nde baangelu est ce que mokolo mosusu ngai natindaka bino bokonda koboma mutu nasengi na bino lelo le 27 avril 1991 vraiment tozala na bolingo likambo mama alakisi biso batata dirigeant soko bozwi nzebo soko
bo tuti nzembo na bino ndenge bo tuti la kayango omoni bato na jetiki baye te pate baye kola yango bato ya exilopori bana ya sandowa ba jeune biso nyonso tu pamba te mokolo wana tango bapaye bakoyela biso ala toyemba nzembo ya bato banso nzembo ngo badirige ka bato bayebi solo tango mama alakisi bino naokaki sodi emawa mpe esali ngai et pourtant ezali ya bino bato bakotambulisaka nzembo te kasi ezali kolobama oyo ezali nzembo ya badirigant ya biso te et pourtant yango elongo na likolo nani moto atindi yango donc soko otinami na nzambe ekomi ya badirigant ekomi ya bajeteki ezali ya bato nini biso banso tozali awa ndenge naokelaki bamusicien bayimayimaki naokaki ntango mama abengi naokaki bamusicien mfani tokenda kuna kasi bamosusu bamoni ete ezali likambo ifo tomijungisa biso nsima mama asalaki likambo moko ya kitoko asangisi biso mpo ate alobi tozala motu moko bato mibale te me koyimayima mpo na nini mwana mwasi abengi biso mwana mwasi tozalaka na eloba wana te mwana mwasi solo azali mosuni na ngai kasi mulimu ya ngai te nzambe akambata mulimu parti ya adamu apesa na mama eva te mubimba donc azali tout entière na lubaki mokolo yo nzambe apesaki itumbu apesaki na adamu apesi na mama eva na nyoka tokosenga bolimbisi yoka ndisi nyoka bakolimbisa ye nyoka bakolimbisa ye te wana pour l'éternité akotekana na boloko na ye pamba te ntina osilondra balimbisi satana te abe ye bakolimbisa ye te pamba te ye mpe azali na molimo te nini eloko akozwa wana nzambe ezali te kasi azwaki litumbu mpo na nini andimaki mpo te satana akota na ye alobila mpo na satana yango nini mama akosamaka tokokandana likambo wana te tomibongisa papa apesi biso dati oyo tokosenga bolimbisi pamba te mokili mobimba ezalaka bato ya kisasa te ni bato ya afrike te lelo kuna na allemagne baleli papa bino bokosenga bolimbisi biso nani akobatela biso totika bango dinguma na biso solo bajeune basali mosala esika nyonso tu dinguma na biso esi ekumi grâce ya bajeune oyo baza kokimaka akei kuna ale akokutela masali ngumba orke nzambe moto akopesaka ndakisa wana donc vraiment ndenge yango ekomami na kati na mokanda matata nzambe bandumba bakobikola bajela mosala na bango ebandi koya kasi tomibongisa soni mingi tokozwa liboma bamama ndumba mosala na bino mosimo ye kasi tosala attention tozala biteni mibale te epai ya satana ndenge babengi ngai epai ya nzambe malamu nde tozala epai moko tomibongisa bajeune bosi babuti ngumba na moni yango na isengo azala mwana mwasi azala mwana mobali kuna na putu solo basali mosala di ngumba na biso na Londres ebimi baprotestant wana bazali kuna bapesi bato na biso kilo pamba te bamoni ete awa boye komemba de ngumba tata Simon Kimbangu ya solo bosanganaka na bino soko bokomi ebele tokoluka nzela ete bozala na esiko boku kobondela wana mosala ya bajeune bozala kosala pamba te epesama nde biso babengi ete oyo basi bakomili bakolota ndoto kasi tokokubikola lisusu kokanisa te pamba te nakomi nkoko bongo na kubikola te ngana kosenga na tata pesanga nzela mpanda na bikola wana jalousie wana ezali ya mabe te ambition wana ezali ya mabe te kasi attention okomitia yo moko te malamu nde ye moko aloba na yo soki alobi na yo sepela me pamba te mpana nini ye likambo ilobaka biso mamawa rieke mpona matei tokookaka matei oyo tokookaka
e ndenge biso nyonso nzambe apesi biso don moko te bamosusu nzambe apesi bango soko apesi likambo moke ekumi ndenge mosusu te bamosusu okuku okamata bible mobiba otangi me rien wana pamba te oci musuni mais soko oci mulimu ye moko inspirateur azali na yo surtout na lingomba tata simoki mbangu moyen eza na biso nyonso tozali awa tokokusekusa bato likambo ya mpasi ezali te kasi likambo ezali na biso mpasi pamba te ntango mosusu tokomikamatanaka ubie ntango mosusu eyokokutana ozali na eloko ya mabe na kati na yo banda ntango wana nzambe na yo azali lisusu na esengo te ntango tokobutamaka nzambe asi apesi na moko na likambo na ye donc nakokamata te oyo nzambe apesi na bobe apesi yango na diangenda te oyo ya bobe ya diangenda donc esika wana bokesani bozala batata bamama bajeune tomipesa na bolingo po ate nalingi tozali kobongisa programme avant ndeni na publier likambo wana tokosenga bolimbisi na date boye baguitariste likambo na bango bafaki likambo na bango baflutiste nasi nalimulaka bino yango boya kopesa ngai bamikanda individuel te wana boyi pamba te ezali kosalaka mpasi soko okekutana ndako na ngai bapapier ebele orke soko yango ezali na kaye ekobunga te mais soko yango ezali na kati na papier moko ndenge nini na kosalela naza kuzwaka bamikanda soko okei na mesa na ngai bamikanda ebele ntango okotanga yango eza na ngai te papa te ntango nalingi kotanga mokanda kasi makambo ndenge boye maye ifo nalanda liboso wana avant nde na continue alors moyen ya kolala ezali te moyen mpe ya kolia ezali te orke na ngai nazali na besoin de repos pamba te mokumba ndenge yango ekumi tala kuna donc malamu nde nazala mwa ya repos kasi nazalaka na repos te donc esika wana batata na bamama olimisa ngai ntango oyo ezali ntango na yo bakuseka yo kubanga te muntu mwindu azala mayela ndenge nini akusala ne eloko te pana nini tozali na privation yango wana tozali kubomana ndenge olobelaka biso tata mayona awa la démocratie yango ezali likambo kitoko kasi sikasika tobongoli yango ndenge mosusu tobandi kubomana tobandi kusala makambo oyo ekoki na yango te pana nini interprétation ya likambo ndenge ntango balobaki le mouvement populaire de la révolution mais bato bakanisaka je nosala na biso likambo nyonso to yango anarchie wana eye sikasika tobandi koregrete oyo makambo tosala ntango wana bato wana basali biso boye ngai nalobaka yango nakokisa bino soni te tozali kokende muntu mwindu totondi na basavant kokandisa te pamba te ali yibi kokoma français ou bien ki anglais ou bien ki espagnol ou bien ki soko monoko nini asi ajui de kambo tata yango mpe balobaki okomwana badoktere en lingala bazali te badoktere en kikongo bazali te kasi ya français batunda babongisa eloko zero nakotanga aya nakokuma noki soko kamati biki awa ndenge ya kulekaka meme soko ezali ndenge nini kasi na kati na ye vide n'y a rien bakinini bamundele baya kuzwaka banzete awa bake kubongisa kinini tosumbi ebiso boko bato na mokili l'anesthésie bandeko na biso bapigime bayibe ba anesthésie ebiso bapigime bato pamba kasi ngai mutu na mayele nakana consulter pigime pata lekisa ndenge ni bakubomaka elephant moyete atuti de konga esika wana ekomi paralysé soko de kati musuni wana ekusala elephant de sumpasite kasi ole tutu na bato wana basala kandenge nini moyete me mutu na mayele papa ta memone ngai nakana ko solo na pigime yangwana muntu mwindo pamba teto salaka disumu eloko na biso wana katanaka na nzambe na biso et pourtant biso nde tozali berceau de l'humanité wana na bato na bayele tuza kulubi yango peza tozali berceau de l'humanité mais 0 sur 0 eloko moko tosala ezali te kolia
kulba français kufinga baninga kuboma baninga wana c'est très bien diangenda sorcier diangenda franc-maçon diangenda grand rosicrucien grand pharmacien or que baoy ba pharmacien bakuninga kangaite Satan oyo babenyi na kati na journal umoja diangenda azali Satan azali na chance ntango oyo ezali ntango na biso na kuzwa ye kaka akukenda wapi mutu mwinu te Nye, à continuer, bon voyage. Na kukutana na suka, na kukutana na ye, akukenda wapi. Muntu mwindu, osala nini? Okusala nini? Loko moko, te! Pamba te, ozana yo fuesia. Ba mama, ba tata, ba kimbangi, c'est tous à la très unis. Tobanga na biso te tokolonga. Tokusala nini? Ntango yo ezali ntango na yo lakisa oyo nzambe na yo apesaka yo kubanga na yo te batware bazala kucholaka kubanga na bangu te pamba te bangu bazana eloko te baluki nzila pate basala oyo diangenda bakukite yangwana kaka ale malamu te tusala likita diangenda sali boy diangenda bafuti embongo diangenda bakoro na mita korompre ngai ya Nye. Pamba te ba moni ni na voani na ngai na lubaki na joie indépendance depuis le 30 juin. Na lubaki soko na lubaki te. Pamba te na zali na bolingo mingi na bato. Ya solo Satana bango na ngai toko kana kate. Kasi Satana ba Satana soko bakutani na balabala. Ba musicien soko bakutani na balabala. Bakulingana soko bakulingana te. Kasi ngai nazali oya bango toko kenda kana wele na bango ya butu bien sikaseka soko tokutani moyen te kasi ndenge busata na ngai na wakati tata moko alubina ngai minance mutoboyo tango tolubina ye kasi mpona nini olinga kayetende azali dangereux mutu wana un élément dangereux très nuisible à la société. Oh, est-ce qu'il y a soigné ça qu'il y a un soigné ça comme tout est. Au moins là qu'il y a un monsieur n'anda qu'on a yo. Et quand c'est là qu'on y est beaucoup l'ingayete. Azali na di kambo moko ya kusekanate. Biso to kokokate. Kokokate ndenge nini. Et quand c'est bien bobenge inde azala kanganga kesenda. Biso to zali kutumbola ye kaka mpate abwa ka loko wana. Nye nabwaka yango pona bango yango ana baza kutumula kanga ibutu na moyi pamba te basiba ibete tango na bango esi ekuki bokutika yango kaka biso to kolokota yango kulokota yango ana batata na ngai ba mama bana na biso ba jeune ndenge binumoko bosibo yibi l'espoir de l'église c'est une réalité tambola na bolingo tambola na mibeko tambola na misala bosibo laksi yango pambate avant-hier na kendeke kutala ndako oyo bopesi ngai ndako oyo bozali kutungira kangai ngai moko na bangi nakenda kuvanda wapi na ndako ekitoko boye Natali ngamoko na kokokate oyo ndako akitoko boye kana kuvanda yango aya pona nini pona bolingo bolaksie lifuti na binu izalinga mutu na kufuta minute ndako yango bopesi yango na papa na ngai te bopesi na ye bopesi yango te kasi bopesi na kolo Yesu bakomona na kaka mokolo musuto jila bapesi yango na tata Nzambe ya solo ntango na koti na kati na ndako na toki Pwana kopesa batu yonso tu mbote oyo bazalaki kuna na pesa ke bango mbote pamba te ndenge lumipese mpana mosala wana na kamwi boka na kutungila nganda kwa ndenge wana
na kanisi na kukaka kumikufila na lala nanda kwa ndenge boye na shanga wapi bazara yima kuna nini susu ya solo bolingi ngai basheno ye ba mama oye batato oye solo na sina moni bolingo na bino na kokaka kondima te nde bosala ba dépense ya ndenge wana bino moko boboma kinda kuna ngai na kei na ngai na putu bino bobomi nda kuna ngai sikawa ale satana pia oyo satana ya bango wana aye kutungu sabinu pate boka te kasi nzambe afini buto sikawa ndaku okona kukuta na batu elo kwa kusala mususu bazalite satana akenaka kusenga tata nzambe batu wana bali soko dikambwana isalami ngai na kuvanda wapi jile na kutala soko bango baza kutamula ndenge nini aye kukutana kuna benda bika ku benda na kutunta na ale nzambe ateleme arbitre kasi bata kitoko baza kulela papa ndenge nini tokutika lobi pamba tena moni bokusidi sanda kwa na sanda janvier na 1992 alors tango na kulela na lobi na papa botikela bangonzela basidisa alors mo pependenge mususu yeli binu sikasikawa na moni ndenge bosalie vraiment lelote kasi mokolo na kufuka madabinwe tango bokokot sangana ndako nie kasi soko mutu bapesi eloko mutu bapesika kasi mutu bapesa kaye eloko akosala kanini mais ndenge ndako wana vraiment na yibite sadi batu mingi babanda ko bomangai kaka pwana ndako wana nie oyo basata bakamarani nangai wana ay mitima yose si kufi soko leke ukaka wana ndako nani oyo ndako jengena mama eka muntu wangu tosala ye nini kena kutuna bana papa Simo Kimbangu oye bana mama Mwilu oye donc tobanga na biso te mikolo ya ko senga pardon esi kuki toko ke la bango kaka mawa malgré ba salinga mabe na kokaka kuzala vraiment méchant kasi nazar ko kala bangu mawa malamu ndena kanisa soko boyete ne pasi ndem pasi esi koti kasi malamu nde tolela na nzambe oyo muntu wana soko kumu na ndinga na ye mukolo mususu akozala mayela koleka penza muntu wana nani ndinga masakuba mwini nye ndinga masakuba soko akosakie makabona ye wana ye azali satan pamba te muntu moko azali kufuta kaye tumula muntu wana pata silika tumula soko boyete biso tukumona pasi na yo compris ebe ye wana akumina ye lukula sekonde nzinzi kana kutia bangusu na biswana akudi yangote kasi yake ndenga wana za kuluka kenda kaka soko yo lubi akusilika ale akubwa kelo ko wana pate bisu to sepela na mukidi disusu wapi oya bisu mukili anga na papa Simo Kimbangu bisu to boyi ozala ndinga masakuba ozala ndinga soko ya nani
ozala soko ndinga ya nanye wane talio ndinga masakuba nkumbu na yu izali kutrariyo kukanisa tempa bato okosi nkumbu ne wane ne okosepela jila kaka mukolo mususu mayele na yoma kusumpuka okukuma sava okulala lisusu nanda kote esika yonse tu omoni ko ramase soko bampusia basuswe soko iloko nira bwaki na depotoir okenda ko ramase yango pa mate ozali ningama sakuba jira kaka lumu mukolo papa kulinge kasi naza kusengela kayo pardon yango na vraiment tikali boyo se na kanisi même tango na salaka na putu ko finga kanga toujours na journal na